Soko bana oyo tobuti na mosuni balandi matambi na biso te, ekozala na bango pasi. Bino bokomisi biso mpamba te tolandi matambi ya Papa Simon Kimbangu. Bino mpe esika nyonso tu bino bozali malamu nde bolanda matambi ya Papa Simon Kimbangu. Bokoloba biso tomonaka ye te. Kasi bomoni bisu ndenge toza kotambola, ndenge toza kopesaka bino mwa maloba, tambola na kotambola ndenge wana. Nzambe azali. Babengi yo zoba. Soko likambo ya kitoko ezali, okoyoka nkombo ya Kimbangu te. Kasi soko likambo ya mabe eye, yaya, ndenge bako ridiculiser yo ya ndenge mosusu. Maloba kasi bango bato basambelaka Nzambe, kasi likambo boye, Nzambe na bango azalaki wapi? Mawa. Kasi bato mosusu bakoloba te likambo ya kitoko, eh, eh, okoyoka yango bakosala publicite na yango te. Kasi soko oyo ya mabe, ayaya, mpo ate badecourage biso, mpo ate baprovoke biso, tolanda matambi ya Tata Simon Kimbangu. Tolanda matambi ya Nkolo Yezu. Wana nde tobengami bana Papa Simon Kimbangu. Biso nyonso tozali awa, tozali bana Papa Simon Kimbangu. Ndenge tolobaka, Papa alobaki na biso, oh, ya solo boza na esengo soko bolobi ete ngai nazali tata na bino. C'est très bien. Kasi ngai namonaka bino bozali bana na ngai te. Ya solo mosuni, ngai moto nabuti bino. Kasi soko bolandi matambi na ngai te, bobuki lokuta, bozali bana na ngai te. Nayebi bino soko moke te. Alors wana likambo wana ezali mwa likambo moko koleka. Kasi ndenge tolingi tata, pusa na biso kaka nde tolanda matambi na ye. Donc bino malgré kofingama, malgré kotiolama, malgré pasi, kasi bondimi kaka bolanda matambi na ye. Ya solo bolanda matambi na ye. Po ete tozwa kobikisama, malamu nde tolanda ye aveuglement. Toloba te, ah, malamu nde to corriger. Oyo ya ye, ah, yango te. Nakolobaka yango mingi na bato oyo baza kosalaka etude na bango na faculté de théologie oyo ya biso. Mokolo mosusu batata oyo bazalaki kuna na Nzalabula, tokamati edi batata Mondosa, bango bazalaki kuna na Nzalabula, kuna na Nkamba. Ya solo bamonaki pasi. Batata oyo bakotaki kalasi te, me babundaki etumba monene mpo ate lingomba ebima libanda, mpo ate lingomba yango etungama. Banyokoli bango, exemple mama Mikala, mpo ate yo na ngai tozwa kobikisama, mpo ate eloko oyo bango bamonaki ebima libanda. Mingi balandaki bango, bakufi bato ebele na likolo na ba region nyonso tu ya mokili mwa biso. Bato bakundami soki okei ba cimetière ebele na kati na bino mpe esika nyonso tu bino bozali malamu nde bolanda matambi ya Papa Simon Kimbangu. Bokoloba biso tomonaka ye te. Kasi bomoni biso ndenge toza kotambola, ndenge toza kopesaka bino mwa maloba, tambola na kotambola ndenge wana. Nzambe azali. Babengi yo zoba. Soko likambo ya kitoko ezali, okoyoka nkombo ya Kimbangu te. Kasi soko likambo ya mabe eye, yaya, ndenge bako ridiculiser yo ya ndenge mosusu. Maloba kasi bango bato basambelaka Nzambe, kasi likambo boye, Nzambe na bango azalaki wapi? Mawa. Kasi bato mosusu bakoloba te likambo ya kitoko, eh, eh, okoyoka yango bakosala publicite na yango te. Kasi soko oyo ya mabe ayaya mpo ate ba decourager biso, mpo ate ba provoquer biso, tolanda matambi ya bango, tolanda matambi ya Nkolo Yesu. Wana nde tobengami bana Papa Simon Kimbangu. Biso nyonso tozali awa tozali bana Papa Simon Kimbangu. Ndenge tolobaka, Papa alobaki na biso, oh, ya solo boza na esengo soko bolobi ete ngai nazali tata na bino. C'est très bien. Kasi ngai namonaka bino bozali bana na ngai te. Ya solo mosuni, ngai moto nabuti bino. Ti soko bolandi matambi na ngai te, bobuki lokuta, bozali bana na ngai te. Nayebi bino soko moke te. Alors wana likambo wana ezali mwa likambo moko koleka. Kasi ndenge tolingi Tata, mposa na biso kaka nde tolanda matambi na ye. Donc bino malgre kofingama, malgre kotiolama, malgre pasi, kasi bondimi kaka bolanda matambi na ye. Ya solo bolanda matambi na ye. Po ete tozwa kobikisama, malamu nde tolanda ye aveuglement. Toloba te, ah, malamu nde to corriger oyo ya ye, ah, yango te. Nakolobaka yango mingi na bato oyo baza kosalaka etude na bango na faculté de théologie oyo ya biso. Mokolo mosusu batata oyo bazalaki kuna na Nzalabula, tokamati ba exemple batata Mazedi, batata Mingiedi, batata Mundosa, bango bazalaki kuna na Nzalabula, kuna na Nkamba. Ya solo bamonaki pasi. Batata oyo bakotaki kalasi te, me babundaki etumba monene mpo ate lingomba ebima libanda, mpo ate lingomba yango etungama. Banyokoli bango. Exemple, mama Mikala azali presente mbula 40 ans mobimba atikalaka na boloko mpo ate yo na ngai tozwa kobikisama, mpo ate eloko oyo bango bamonaki ebima libanda. Mingi balandaki bango, bakufi bato ebele na likolo na baregion nyonso tu ya mokili mwa biso. Bato bakundami Soki okeyi ba cimetière ebele na kati na Zaïre mobimba. Ba tata nsomi na Republique populaire du Congo bakomi na Tchad prisonnier relegue na bangambo na epai na epai batiamaka na boloko mpo ate yo na ngai tomonaka bolamu ya solo. Bango basalaki na bango kalasi te, kasi babundaki etumba mpo ate mosala mwango mokomela mokoma ndenge tozali na mokolo mwa lelo. Ntango bazongaki, esalaki mwa mpasi ndenge bakotaki na bango kalasi te, kasi moto na moto esika ye azalaki amekaki kotia molende mpo ete lingomba yango emonana ya solo. Ntango lingomba emonani, bajungi Eh bien, tomonaki esengo. Kasi on dirait Bazalaki kosala mutu na mutu na ndenge na ye. Ah, malamu nde to uniformiser, ezala lolenge moko. Yango wana nde tofungolaki kalasi kuna na Nzalabula, na Nkamba, ecole de formation de pasteurs. Bato wana ntango basalaki stage, batata matuwili mingi, ntango natindaki bango stage, bokenda nano kotala nano mosala bino bosali, ndenge boza koyekola, soko Nkolo na biso asepeli na mosala wana. Ntango bakendaki stage, nakobosanaka te, mingi na kati na bapasteur wana basekosaki bibembe, baoyo bakufaka misu, misu na bango efungwanaka bele na bato wana, baoyo bazalaki kotambola te batambolaki. Me ndenge nini wana? Ebe ntango stage na bango esilaki, bajungi na Kinshasa bie bajungi na Nkamba. Ntango tokutana na bango, boni? Ah, ya solo, totindamaka bele kotindama, tosalaki mosala oyo ekokaki kosalama, pamba te tolakisi nde nguya ya Nzambe ekendaki na biso. Solo, Nzambe azali ndenge mosusu. Bato wana, ntango bamoni boye, ah, bapasteur oyo bazalaki ntango wana kosala mosala na bango ndenge na ndenge, kookana lisusu ezalaki na bango oyo bazalaki kosala stage te, kookana ezalaki te. Mpo na nini? Bato oyo natindaki na stage, oyo bake kosekosa bibembe, oyo bake kotelema sama makoka kolakisa bato oyo bakufi miso, ah, l'orgueil yeli bango. Ah, balobi bato oyo bapasteur tokutaki bango bazali zero. Kokana ezalaki te. Mpo na nini? Bamoni nde bango bakomi ndenge mosusu. Banda ntango wana, Nzambe alongoli eloko oyo oyo apesaki bango mpo ate bazala na yango, basalela yango. Nzambe alongoli yango mpo na nini? Mpo na lolendo. Togénéraliser likambo te, kasi ndenge yango emonanaki na miso, bango bazali kaka. Kasi soko lelo otindi ye kenda kosala likambo wana, akoka na ye te. Mpo na nini? Eloko moko ezangi. Totambula ebele boye, toye kofungola faculté de théologie eza na biso. Tobandaki, batata wana basalaki kalasi te mpo na kotanga. Ayayayaya, bamingi bakoti na bango kalasi te, kasi mpo na kotanga mwa moke ezali pasi, kasi akolembolela yo likambo ya kitoko. Baoyo bakei na école de formation de pasteur wana, soko akamati mokanda wa Tata Nzambe, akotanga nokinoki, akolimela yango mpe nokinoki. Kasi baoyo bazali na faculté de théologie, bango mpe basi babimi. Soko nati baoyo ya liboso, nakanisi bakokumisa mingi mama Mikala, me baoyo bato mosusu bakokumisa bango te. Mpo na nini? Bango bayekolaki lokola bango te. Soko bamonani na baoyo bazalaki na école de formation de pasteur, bake kokutana esika bakosalaka na kati na elanga ya Nzambe, ebe bakozala na koyokani te. Mpo na nini? Oyo azali asali faculté de théologie amimoni: a, ngai naleki oyo. Bango mibale obi bango misato bazali banganga Nzambe, kasi moye te. Oyo azali na faculté de théologie amimoni nde anga nazali supérieur na moninga. Oyo Maliba azalaki kuna faculté de théologie, oyo azali graduat, oyo azali licencié, amoni ete ah, ngai naleki oyo azali graduat, donc ngai naleki ye mayele. Olie akanisa nanu me mosala ngai nazali kosala mpo ate nasala nini, nakenda kolakisa mayele na ngai ndenge nini, ndenge naokaki tata pasteur Bobe lobi ateyaki biso. Bana na biso bazwaki attestation de mariage wana elakisi ete babalani, bakamati oyo bayoki kobamba yango na mire e na misala na bango baya kotambola ndenge mosusu. Ezali attestation ekosala te, ezali témoignage. Epe bango mpe bakamati batitre na bango wana, olie balobi ete ezali kaka témoignage te, bango bakamati yango batie yango liboso. Banda ntango wana babusani, banda ntango wana ekomi na bango mpasi mpo ate basala mosala ya kitoko ezali te. E bamosusu bakowumela mpe ya bango te. Ah, ngai nayekoli boye malamu, ah, il faut nakenda na poto, nakenda kokoma docteur en théologie. Akomi mpe na poto, akomi te docteur en théologie. Oh, akomi docteur en théologie, kasi po ate asekosa mutu moye te. Mama Mikala azali illettré, kasi akosekosaka bato. Mpo na nini? Mpo na l'orgueil. Toujours l'orgueil. Lisumu wana nde ebebisi biso. Soko bakokaka kosala boye, ale oyo asalaki kalasi te azali nganga Nzambe, oyo asalaki école de formation ye mpe azali nganga Nzambe, oyo azali théologien azali nganga Nzambe. Soko bango misato bavanda esika moko, baloba, ah tata, mpana nini otiki biso boye? Solo biso misato tozali banganga Nzambe, kasi tokokanaka te. Mpona nini boye? Tozali banganga Nzambe, tozali banganga nkisi te. Ngai théologien, docteur en théologie, ah, ngai nazali pasteur oyo nazwaka diplôme na ngai na école de formation de pasteur, na ngai illettré. Soko botamboli lolenge moko abebanda ntango wana, solo Nzambe akosepela manso maza na biso mposa nde tozwi, kasi moyen te. Mpona nini? L'orgueil. Ndenge bato minene minene tozalaka na bango, yo Kimbangise ozali moto monene te. Bato minene oyo bazali liboso na biso, papa Mfuma Longo te, ngai nazali moto monene te. Bato minene bino moko boyibi. Soki amoni yo kaka, yo ozali wapi? Oyo nazali Kimbangisa. Oh, yo moto mayele boye ndenge nini wana? Yo okoki kokota na makambo vraiment ya bazoba. Oh, mais olakisi biso soni. Eh bien, soko ozali vraiment chrétien te, okokoka te, okokenda kaka bana nzela na bango. Mpo na nini babengi yo zoba? Or bato wana baza koloba na yo, yo oleki bango mille fois, kasi babengi yo zoba. Yo mpe okoki boye, ayaya, ale obandi kotambola lokolo na nzela, lokolo na matiti, ate baseki yo, donc oza na eloko. Kenda na yo banzela nyonso tu. Ah, bato wana bakendaki na nganga kisi, ah, bato wana bakendaki esika boye na bafami na ye, bango bakoboya bango te. Kasi yo soki okomi Kimbangisi, famille na yo eboyi yo. Nakomonaka bamama mingi, bana mingi, omoni aya kolela, papa, babengani ngai na ndako pamba te nayaki ndako ya Nzambe. Ah, mwana na ngai, ntango mosusu okendaki esika mosusu. Solo papa, nakendaki na ngai esika mosusu te, nayaki na ndako ya Nzambe. Na bajungi bakambati biloko na ngai, babwaki yango ya libanda. Ezali kaka bele lingumba na biso oyo ekokufilaka mabala, ezali kaka lingumba na biso oyo. Babenganaka bato na kati na famille e na misala na misala nakokaka yango mingi. Ah, yo oyali zoba, yo inutile, tokosala yo augmentation malgré mayele na yo, kasi tokosala yo augmentation te, pamba te yo soki ozwi mbongo na yo, okei na yango na pai ya diangenda. Boti motu wana akomi riche, kasi okoti na ndako na ngai, bafenetre ebele, soko mbula ebeti, eh, tokambataka basani na bakantine po ate tobebisa mabele te. Kasi wana nde moto atondi na mbongo. Mbongo na ngai, bino balinga balinga te, tokolonga, pamba te solo ekobungwa na lokuta te. Satana akozala Nzambe te, e Nzambe akozala Satana te. Mokolo mosusu tokozwa bango kaka, bakokenda wapi? Tokoere, tokoere, tokamati, tokei ndenge Baamericain basalaki yale, bakei ti kuna na sanza. Suka na bango nini? Awa kaka. Soko moto abongoli nde akamata esika mosusu, ah, wana nde tondimi, kasi moyen ezali te, moyen ezali te. Naza na ngai na likambo na banyama te. Ezali boye te, eh? Na ngai ye na bamvunzia, na maseke, na balapin, na balion, na batigre, tozali na bango na likambo? Ngai naza na bango na likambo te. Kanisa kaka likambo ngai nalobi. Naza na likambo na banyama te, na basusu te. Basusu bakovandaka na ndako na bapigeon, naza na bango na likambo te. Kasi epesameli biso kaka mosala na bato. Donc eloko nyonso tu esalami na mabele, tolinga tolinga te, tokozonga bele na mabele. Esuka ndenge tokozonga kuna, or que mabele mazali enveloppe, mokanda ye moko Nzambe. Ah, moto azali nyama te, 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 tozali banyama te, tozali banyama te. Baninga, moto akosa yo te, yo ozali solo image. Moto azwi mayele, tala nano atonga ndako. Me ntango wana nabotamaka nanu te. Soki omoni ndako ya bamvunzi ya ti na mokolo mwa lelo, ndenge wana kaka. Mwa ndeke moko ya kitoko, tobengaka ye nsongi, akotungaka ndako ya kitoko, eh. Akenda koluka bawate, akenda koluka biloko ndenge ndenge ya petepete, ati na kati na ndako na ye libela, po ate abongola ye ndako. Ah, ndako na ngai ezalaka na fenetre te, balamu nde natia fenetre. Moyen te. Namona, nayebi nano te ndako ya lion soko yango ezalaka ndenge nini. Des siècles, des siècles, ebele ndako motini moko. Biso totungi ya liboso awa, kasi sikasika totungi kuna Shinoda, sikasika tokamati kuna, sikasika toya kotungaka salle de conférence. Tolingi toujours tokende liboso, ce qui veut dire biso tozali banyama te, kasi bato. Ah bien, tokamati mwa confusion, toti ah, Nzambe azali te. Solo Nzambe azali, yo ozali Nzambe. Yo moko ovandi wana, ozali tata Simon Kimbangu. Naokaki nzembo bajetiki bayembaki ntango wana tosengaka tata pasteur ale jetiki ya koyemba. Yemba nano nzembo na yo wana oyembaki. Libondeli. Libondeli ya makasi. Tokanisa likambo wana, bamama, batata. Esika wana ezali mwa mpasi. Tokotangaka na kati na mokanda ya bomoi, balobi ete mosusu azwaki pata, mosusu falanka misato, mosusu falanka moko. Ndenge mutu na mutu azwilaki, ndenge wana akoka kosalila. Anga nazwaki moke kaka, donc nakoki kosala ndenge elingi ngai te. Ndenge ozwilaka, salela yango. Totia bele elika na biso esika na ye. Malgré masenga na ndenge na ndenge. Nakanisi tosi tooki nzembo yango. Batata, bamama, ya solo mwaka tata Nzambe azali mwa ndenge mosusu. Mbala na mbala tokokaka bambuta muntu bakolota ndoto, bana basi bakobikola, bana mobale bakobuta ngumba. Etangami na kati na mokanda bomoi. Makambo mwa mabongwani ndenge mosusu, batata mpe bamama. Soko balobi ete batata bakolota ndoto, bamama ndumba bakobikola, bajeune bakobuta ngumba. Likambo yango ezali mwa mpasi. Ndenge nini tokomonaka na ntango na kala babikuli pati okoma esika na ye ezalaka mwa mpasi. Mpo na nini? Banganga Nzambe liboso bamonaki yango ende soko moto oyo abandi kobikola, eh bien bato mosusu bakomema ye na nzela mpe mosusu bakamati ye bake kobumba ye. Mpo nini oye? Ah, nalingi tomona na mama Mbikudi ou bien na tata Mbikudi. Mpo na nini? Ah, naza na likambo nalingi nde napesa ye. Il faut obimisa likambo na yo. Kasi nsima emonani ye nde baoyo bazalaki kotuna komonana eh. Bon, po ate okota kuna futa 5 zaïre. Ale, ntango wana motu wana akoti nokinoki. Otali bomoto na biso. Na ntango oyo tozali, eske babikoli bazali na biso te? Ya solo bazali ebele. Ezali kaka bana moke te, meme baoyo basi bakomeli. Azala mwana mwasi, azala mwana mobali, babikuli bazali. Kasi Nzambe solo azali mayele. Soko nalakisi ete bo liteyeli azalaka mbikudi, soko nakamati na tia awa na balabala, liteyeli azalaka mbikudi. Ah, yaya, du matin au soir okenda kokuta na ndako ya liteyele bato batunda pamba te akobikola. Ntango wana moke moke litele akokweya kaka. Mpo na nini? Bato kuna bazwili likambo, batiani ntembe ndenge ntango oyo soko moto akufi ndoki moto alei ye. Ah, tokenda kuna, tokenda na ndako ya litele, tokenda na ndako ya litele. Il faut tokenda na kotala ndenge aza kobikolaka, akobimisa makambo. Eh bien, ntango bakamatani forme mobimba, mpo nini bono boye? Ah, biso tolingi toyiba na moto asalaka boye. Ale tata litele, ale akoti na bonganga na ye. Ah, ya solo likambo boye, mama fulani moto asali likambo ye. Tata, ntango bakobime, soki asali attention te, bakude mpe akobanda kozwa yango wana pamba te basi bayibi malamu nde ye moto ayaya kosala likambo. Nani moto abikuli? Tata litele. Bato wana bake kobomna, bake kobomana. Eh bien, ntango wana tata litele abusani nde na mokanda mwa Nzambe bateyaka yango. Nkolo Yezu alobaki yango, tokokaki yango na tata pasteur ateyi biso. Mayangi mena ye bawu bavangikisanga yenge. Kasi sikasika wa papa litele abongisi bato mpo ate baokana te, akaboli bato wana bake kobomana. Makila na bato wana makokenda wapi? Ye moto aprovoke ya solo bato oyo babomi, kasi responsabilité ezali na tata mbikudi litele. Banda ntango wana, ale aza lisusu mbikudi ya Nzambe te. Nzambe alongoli eloko wana ti na poche. Nzambe atelamasi mbuta mawete ubi atelamasi mpekempeke. Ah, mpekempeke, ah, kuna soko okei na mpekempeke atuti oyo ye ntango okumi kaka alobi nini? Ah, biso kuna, oh, yaka atuti libondeli na ye. Ale eh, tala boye, tala boye, kende kozwa bafami na yo, yaka. Ntango bakokuma eh, kasi yo yo moto osalaki boye te. Ntango mosusu alobi solo, kasi bato wana baoke ah, nde ezelaka yo yo mama na ngai nakotiaka motima esikasika okomi ndoki. En tout cas, ntango bakobima libanda, bokenda kobunda te. Pekepeke alobi bobunda te, bokenda ka bokenda kookana. Ayaya, mama akomi na ye mpe mpaka moyen kolamba lisusu sakasaka ezali te. Oyo amonaki mabe oyo alambelaka ye sakasaka, mwana wana atala lisusu mama na ye te. Mama akufi na nzala. Fota nani? Mbikudi, tata mbikudi mpekepeke. Banda ntango wana ya solo mpasi ekoma mona mama wana makila na ye makotanga na motu ya papa mpekepeke. Limbisa ngai yo mokolo akobanga te. Azali wapi? Ah, abeli mpenza kobela ntango na ye kolobaka awa. Batata bamama abongisi na ye te mpo ate bato baokana, akaboli bato. Banda ntango wana akomi na niongo. Nzambe alongoli eloko na ye kitoko. Nzambe apesi ye ale ajokisi na mabenga na ye, apesi na mwana mosusu. Ye azwaki pata, kasi pata wana ndenge abebisi yango, Nzambe asepeli lisusu te. Na ntango na biso nazali na esengo monene. Ba jeune bopesa nga nzembo oyo bino bolingi. Ba jeune bango wapi? Bopesa nga nzembo ndenge oyo bino bolingi. Bolembisa ngai, nga na bandi koloba pe mwa mingi. Alors ba jeune, remis vite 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 vite. Kolekaka elekaki ndelo. Pamba te ba nzembo na biso mabondeli, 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 mabondeli. Eh. Mais alors euh, vraiment bolingo ya tata Nzambe ezali monene epai na biso. Kasi tokoyibaka te. Batota nzembo libondeli, batota nzembo libondeli. Oh, foti nini oyo tosalaki nde ye Nzambe atindaka biso kaka banjelu baya kopesaka biso nzembo ya mabondeli. Jila nano, bokada nano te. Ya solo, tosi tooki kolela ndenge baleli na kati na nzembo. Tookaki kolela oyo bajeteki balelaki na kati na nzembo. Po ate nasilisa, nasengi mpe na bino ba jeune boyemba nano nzembo oyo bino bokolobaka nazalaki ngai na likolo. Avec Dieu. Allez, restez tranquille. Si vous avez quelque chose à me demander, vous n'avez qu'à venir après. Bozali kodistraire bato. Eh, jela tosilisa matei na biso. Jonga na esika na yo. Nazalaki ngai na likolo. Ah! Oh, kana soko nakanisi esika ngai navandaki. Otika tuloka dipa moye pamba te tosi tobebisi. Soko nakanisi esika ngai nazalaki, toujours kolela ngai moi butu. Ayayaya, nayebi na ngai te soko nakojungela lisusu esika wana. Ayaya, vraiment tolelaka esika wana mpo ate tojunga esika wana tozalaki liboso. Au contraire, il faut tozwa esika koleka monene.